Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vie. Baby la donja na mama Olive Lembe. Nini ezo leka entre bango mibale. Balobi social media eza ya koningana. Mbutu mbutu ndeli kambu. Tolali tolamuki makambu. Eh! Botama penza kongole. Oyoka elengi. Koza la kongole za la ka elengi moko pa possible bandeko. Eh! Makamboyo. Eko suka ti wapi. Banalizoyo. Eko suka ti wapi bandeko. Makamwezo bimanango kaka kili kili. Siko ya turoyo. Eko mi ya mama Olive na ye moko baby la donja. La donja ya ba baby. Mwa sinzambe. Mukuse na biso ya tolo. Mutete la moko ya tongo. Tongo moko ya makasi. Salut, salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce des dieux. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo vraiment na mémé libino, maman Olive Lembe. Na memeni bino lisusu baby la donja. Mikolo to ona jika na makambwa baby la donja. Bino mokobo yokaki, baby la donja abrizaki silence na ye. Sikoyo, makambo ezo bimanango kaka ba audio ya somo kutu e utiko bima. Bande kwa vanto kota na mwa message na bisu ya lelo to analize. To lo bango information. Na osenga na batu o onyon sotu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne aba toli ya makasi, chaîne ya ba conseil, chaîne ya ba analyse et pourquoi pas chaîne ya ba conseil na chaîne ya ba na nzambi. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous, cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour tokos makasi. Bandeko mbutu mbutu yango yo makambu nde makambu. Balova chou boza. Balova chou na bengi bino bino bolela baby la donja boza. Nga numéro 1 aza awa. Bozo abakiti balova chou to solo la to beta ma solo. Makambo nde makambo. Bozo abakiti na bino. Bo vanda na system moko ya bien. Bozo la na biso bino a l'aise pose. Wana bo landa makambo ndenge zo kendaka. Bo tia mwa mai pembeni. Ba melakaka. Tango o landa be emission. Kote mosu sozo melaka. Tia mwa ju na yo. Tia mwa sucre na yo. To onyon so sepila ako mela. O penzo lo barake non moté mananga soki na meli oyo en tout cas ne se sentira ka l'aise yo moko kaka tia moi elo ko kulia balia kaka on ne sait jamais balia kaka à moins que soki ozo ozana gêne ozo gêné na yo wana penza na ko forcer yo te que non tia e moi elo ko kulia to ya komela te ba respecta ka gêne mais soki ozana gêne te tia moi elo ko kulia pembeni moi bimela na yo pembeni côté mosusu ozo liaka. Kote mosusu ozo milaka. Kote mosusu balanda kaka Étoiline Inès TV na system moko ya oyo penza tolobaka na biso chaque jour tokos makasi. Kobo sanate ba j'aime, kobo sanate ba commentaire, pe partage et ko sala biso wow na mutema. Bandeko makambo yangoyo. Je suis ok ebele ya batu balandi mwa audio oyo e uti kobima. Moyen na ti yango na chaîne nanga ezate. Pourquoi na boya kananga ba problème na YouTube? Na boya kananga ba droit d'auteur. Yango na landa kanga moko ba maloba na yepe na partager na bino. Na système a bien. Bandeko audio ebimi ezalaki mungongo to voix ya baby la donja. Baby la donja zo loba mère
apeki saye na bayaya wana. Aloba, yo baby, ngana peki sa yo deja na bayaya wana. Bandeko, mère ango eza nani, mère ango eza nde, mama Olive. Yango totie photo a mama Olive. Bayaya wana, eza ba comédien, na ba comédienne. Na ba comédien wana to yebike, ba comédien baza na bango ebele bayaya na ye. Aza pe na baleki, baleki pe, Na cadre toujours ya ba comédien baza ba yaya baza na bango ebele mais baleki baza mwa muke to yebiso ki baza combien mais to yebiki aza na mwa baleki na monde na bango ya artistique siko yo selon baby la donja lobi mama Olive Lembe a peki sa ye na ba yaya wana donc ba grande to ba grand na ye ya monde artistique sa peki sa ye. Suko bande ko makambo e komi kobima ya somo. Makambo komi kobima ya somo batu balobi ke no ye baby il fallait pas aloba bongo. Ata soki ye mère apeki sa ki ye. Ata soki ye mère peut-être apeki sa ki ye message. Message wana il fallait pas baby abimisango na ba réseaux surtout sociaux kandenge zalaka to abimisango e pa ya mutu mosusu. Bino moko boyebi na monde artistique ki songi ezalaka nango ebele tellement ba comédien na biso ba lela ki songi wana to loba baloba akaka ki songi eza moi ebele zaka mike d'entre eux oyo ba lingana bango ki songi te ba kendaka pona musala mais ebele en tout cas ba moi makambo CCCC ezanga kate omona ta muto abeti moi audio boye mbala moko basi ba partager yango donc wana penza monde ya ba comédien sikoyo to yebite audio oyo abando tindela ngo nani to ezalaki na ba kandenge ezalaka batu bayaka ko visiter sikoyo ya komi alobi pe ba kangi kama loba wana ba partager ba tindeli biso bandeko sikoyo batu ba komi koloba keno ye baby la donja il fallait pas aloba bongo eza makambo oyo mère mama Olive oyo ayebi saki ye, il fallait a garder silence. Bandeko yango analyste ozo sala na bino lelo. Analyste na biso bandeko, ngana ko bando loba, bino analyste na bino boko tiko sala ngo na ba commentaire. Soki moni ke ko koma e ko zwana yo yo tan tellement ebele, yango numero na biso eza nango affiché na zalaka na WhatsApp, oko tiko tike langa message na WhatsApp, to oko tipe ko benga, mais le problème ezalaka moi, ba écart ya baton au monde na batu mosusu baza soki na continent nini batu mosusu baza soki na États-Unis donc moi ba écart ya baton wana peut-être biso toza ya kolala kuna baza na bango pokwa soki moni ki obengi na yambite peut-être côté na biso toza ya kolala okoki toutefois kotika message tango na komona message en tout cas na ko répondre na système moko ya bien to na ko kipe ko rappeler na yeba iza ernini so est-ce que to ko solo la kandenge salaka bandeko analyse nanga eza que bon bino moko boyebi to tanga ka bible verset moko na bible d'ailleurs za la kananini makambo ya bible bandi bon verset moko na bible elobi c'est à l'abondance du cœur que la bouche parle bandeko passage oyo to adage oyo ebele abatu babengaka yango ka adage ebele abatu to utilisaka yango mais toyebaka na biso sens na yango penza te bandeko makambo oyo euti kokomela baby la donja pas seulement que non na ba réseaux sociaux batu bafinga ye liboma mais ba vie oyo abandaki kopase bino moko boyokaki combien abando luba na jour ya life na ye ya liboso bandeko tellement ki azaki na kanda baby la donja bando luba ke sa fait ande mobimba ebele ya ba groupe babengisaka ye na ba groupe te kokendo jouer babengisaka ye te donc au moins que ye moko soki a komi film na ye ndia ko jouer mais na ba place ebele bazo benga ka ye lisusu te. Babiloko wana nyonso ebando sala e pasi na motema. Il y a aussi d'autres choses peut-être aboye ki na ekoloba ba réalité ya vika ndenge zalaka. Ba ki songi ba kotonga parce que to yebike place basi bazalaka ki songi ezanga kate. Surtout na monde ba comédien kandenge déjà to yebaka ke no bango balekisaka problème te. Ye moko déjà lobakango alobaki yango baby la donja ke soki
bakutani na ba place ba osala ba tournage au mona ka ki soni soni soki okeyi ba bandi kombo na yo ba komi kotonga do ba biloko a bongo nyonso asi ayoka yoka ba makambo ebele siko jour wana tango ayaki live ayaki penza motema na ye ezalaki tellement full na makambo motema ezalaki a kotonda na ba blessure yango abimisaki ata soki lelo ba audio oyo komi euti kobima c'est pas dire que non tango alobaki na ba live na yeye baby la donja a se rifulaki complètement te eza na ba makambo mosusu bandeko ata soki olobi eotikala kaka na motema ozoyo kaka motema pasi ozo se sentir comme si bato balingaka yo te ozo se sentir comme si mokili mobimbe rejeté yo alors babiloko mosusu c'est tout à fait normal aza mutu quand ninge to lobi c'est à l'abondance du cœur que la bouche parle oui c'est vrai motema penza ezaki na biloko ebele yango azo bimisa et puis nga de mon côté en tout cas hein, c'est pas parce que na lingaka baby mais nga nazalaka na ba parti prêté soki mutu asali bolamu to asali makambo bien na koya pe na lobi ke non mutu yo alobaki bien to mutu yo asalaki bien mais soki mutu asalaki mabe en tout cas na koya pe na lobi ke non mutu yo penza alobaki mabe c'est comme ça avec moi en tout cas na côté oyo na moni secret ni ye baby la donja ko ki ko garder akoki ko garder na moni nga secreté surtout soki peut-être parce que il y a de maman hein eza na batu mosusu ba mama kutu to loba au moins ata ba mama pasteur à église ba mama présidente soki amoni moto sali erreur akoloba soki pe il faut apekisa moto akopekisa ye na katikati ya bato siko qu'est-ce qui prouve que makambo yo mama Olive ayebisa ki kaka baby la donja na kunzu to ayebisa ki ye na secret moko boy peut-être makambo yo ayebisa ki ye na public mobimba tango bazalaka tango babando kendo mona mama Olive peut-être ayebisa ki ye ba comédien nyonso bazalaki kuna bazoyoka soki bayoka ki soki ba comédien nyonso bazalaki en tout cas nga nazomona nanga problème te pourquoi lelo bato bakoya ko komisa ngone ti problème wa munene o c'est comme si baby la donja trahir mama te a trahir yete alobi na ye babiloko mosusu soki pe ba comédien bazalaki te comme ça ba ye ba ke non biso ba yaya toza mabe mwana lobi toza mabe c'est trop simple. C'est trop simple. Et puis, de l'autre côté, question à Bissou Ami Balé, Zakyo, Batou et Bélé, Bazo Touna. Pourquoi Maman Olive a yébisa ki baby la donja bongo, soki réellement ma kambo, oh baby la donja lobi, ke non maman a yébisa ki ye. A kébisa ki ye na ba yaya wana. Pourquoi Maman Olive a yébisa ki baby la donja? Bandeko, pour na ko comprendre mou tema ya maman, ezalaka mwa pasi. Ezalaka mwa pasi surtout pour na batu o peut-être nanu obotite o jana yo jeune fille o yebi na yo te makambo ki bo mama ezana batu mosusu o ki kozala na 30 ans 40 ans nanu soki nanu obotite motema wana penza ko ya bolingo ki bo mama o ko sentir yango te mais soki o suis oboti ata soki obota ki na 20 ans ki bolingo wana ya mama na bana o comprendre la situation oyo. Mama asali bongo alobi ke non soki makambo peut-être alobaki que c'est vrai alobaki bandeko nga nazo mona nanga mabeti ezaka bolingo l'amour d'une mère envers ses enfants tellement que mama Olive alinga ki baby la donja baby la donja azamwa simoko ebele abatu balinga kayi baby to lobango nanu balinga kayi mingi makasi pona politesse na ye. Baby la donja za mwasi moko azalaka poli, azalaka pe humble. Humble makasi. E bato abongo, balingaka bango kaka. Azana respect moko donc, yo moko tali na baby olobi ke respect o penza, eza respect oyo abota manango. To, eza mwa education de base o ba parents na ye ba lakisa ye respect. Place nyonso bando tambola, zalaka na respect oyo. Si koyo koloba o mama Olive pourquoi lobaki na baby boy aza mama soki amoni mama amonaka akoki komona ata soki boza 50 personnes
bovandi na ikana kosolola akoki ko comprendre ke mutu oyo aza bien mutu oyo aza mabe mutu oyo aza bien mutu oyo aza mabe esalaka bongo suko soki ye mama Olive a remarqué ki ke no bayaya baza bien te c'est tout à fait normal ayebi ke baby la donjo aza mwana muke aza besoin na diba directive aza na besoin ya mutu penza ala ki sa enzela ya malamu mais soki amoni ke bayaya wana bazana banzela malamu te to bayaya wana baza bien te to bayaya wana bazolia bango na kunzu c'est tout à fait normal aza mama akoki kaka koya ayebi sie ke a garder surtout biso nyonso toyebi mama Olive aza mama moko asambelaka deja bato o basambelaka makamu na bango nyonso bakindaka nango polele polele et je ne pense même pas ke ba makamboyo ezalaki nango secret que non mama Olive ayebisaki baby la donja na mwa kunzu moko boye je ne pense même pas makamboyo à ma connaissance c'est comme si makamboyo ayebisaki ye en plein air tango ba comédien na ba comédienne nyonso bazalaki bazaya ko vanda penza alobi na ye yango toye toye koyoka lelo que non mama Olive alingi lisusu komona ba comédien te pembeni na ye aboyi na ye to salele salela ngo ba emission ba ndeko bolanda ba emission na ba chaîne mosusu boyoka ki sango deja kala to yeba ki soki ata comédien akufi omona mama Olive abando sala part na ye contribution na ye kandenge za la kabando se lancer na ba makambo wana mais to ye komona na comédienne Mira et c'est d'ailleurs que son âme repose en paix ba ndeko bino moko bolandi mama Olive jusque là asala eloko moko te Mama Olive a zaka kimia pour le moment. Imaginez. Donc, ce qui prouve que non, Mama Olive a lingi li sous ba comédien pembeni na yete. Si koyo, Mama Olive a zamu, to zamu kolo. A zamu mama moko a zaka na intelligence moko a makasi. Elle le sage et puis très mature. Si koyo ba toa bongo. De loin déjà koyo ba ki moutou, oh ya zabi moutou, oh ya zamabe moutou, oh ya zaboui moutou, oh ya zaboui. Et ce qui a moni biloko a bongo, a moni peut-être que non, Baby La Donja aza parmi ba comédienne ya Mike, o baza nanu, mais atali intelligence na ye, atali ba planto ba projet na ye, et bi ke non, moi no yo, so ki vraiment a koti na banzela ya ba yaya, a ko bunga. Mais akoki koyebi sa ye ke non, ko landa ba yaya na yote, na si na peke si a yo na ba yaya, na ba yaya wana. C'est de la même façon tout le monde a ba mama. Mama ce qui a monique no camarade na yo wana aza mutu likolo likolo. Misozo salaka papa. Kotala nde kotala. Omuna mama ebengi sio alobi na sina peki sa yo na camarade na yo wana. Banzela na yeza ya bienté. Akoya ko influencer yo na mabe. Mais ce qui a monaki ke no bayaya wana. Peut-être ils ont bayaya parce que toi ebi ke bayaya wana ils ont bayaya oh ybaza bien ils ont que non bayaya ni on soana to komi ko tanga ba kombi te ils ont kana bayaya oh ybaza na bango model ba mususu baza na bango bien ba mususu kan denge toi ebi ba tu na ba tu basala kana denge na bango so ki amoni ke non si a comprendre ke non ba tu oh baza ma b c'est tout à fait normal en tant qu'une mère ako ki toutefois ko peki sa mwana ke non n'ose pas ne met pas te pied là-bas parce que ayebi ke non ba tu o baza mabe en tout cas nga de mon côté to de ma part nazo mona nanga mabeti mais je ne sais pas hein to ça l'analyse bandeko bino pe boko maya bino to botinde langa ba message to bo binga to ça la moi discussion ensemble o ekoti ko ça la pe bien yango makambo kaka na yaki ko yebisa bino bandeko parce que ebele ya batulelo ba komi ko condamner baby la donja oh baby la donja komi biloba loba akomi koloba loba azala ki bongo te baby la donja komi koloba loba c'est à l'abondance du cœur que la bouche parle la famille moté ma penza ici est tondi na ba blessure là je ne la condamne même pas c'est vrai il y a tant de personnes ba otinda ba message que non baby doit être sage baby doit garder son silence Ezana batu mosusu, ce qui a gardé peut-être silence et osala e estomac. Batu mosusu, ce qui a gardé silence stress wana et ko ki même ko bomaye. Alors batu mosusu, ce qui a moniqué moté meso pela moto, ako préféré na ye alobaka lobaka lobaka pour que a se refouler. Alors na minute en tout cas, je ne peux pas condamner baby.
tomitiana na place na ye. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Mutunyon soto a osilika kandenge bebe asilika ki. Tomitia kaka na place na ye. Za bablo mo susu bande ko tolobaka. Eh ye pe ale kisi. Eh akovanda kimya te kakolobaka ko sala ka boy mama. Batia yo na circonstance wana to na situation wana. Total à ce qui réellement que se maîtriser. Ezala bien koloba. Mais batia yo na situation wana. Bandeko. O bandole la peut-être ya baby la donja. Azo lo bata koloba. Ya ba mosusu to yebite na ba situation ya bongo. Ba makam nini ya koutani nango. O mona moutu mosusu akomi ko prefere ko mi boma. Na mi boma nangana koufa. Mais avec baby la donja quand même elle essaie de se maîtriser ba makamboza nango kili kili bandeko soki to lobi ke to banda ko landela to banda kokota vraiment tititi na cc bandeko ba kombo e kobima pas possible ba kombo e kobima pas possible eza ya pasi eza la ka bongo la famille donc to comprendre baby la donja na minute to to comprendre ba émotion surtout na ye baby la donja est de nature calme. Alobaka na ete. Alzalaka mutu biloba lobate. Okuta baby la donja na biloba lobate. Mena minuto soto e komona ke baby la donja komi koloba. E komi nango o balobaka chaque fois en anglais. It's enough. Enough is enough. Trop c'est trop. Donc, yepe alembi. Yangwa decide na yepe aloba. C'est tout à fait normal. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, nazo zela ba commentaire na bino, nazo zela pe ba message na bino na ba WhatsApp kandenge zalaka et puis bo sala partage na système na biso ya oyo tolobaka chaque jour tokos makasi. Bye bye la famille et à la prochaine. Que Dieu vous bénisse abondamment.